Ronaldo. Ebazuka. Ebazuka. Ken Piana. Ken Piana. Ken Piana. Yote mbeti. Nathalie Makope. Amama. Mabe. Amama. Mabe. Amada. Amada. Abonise Boulema. Castailo. Pilzer 9-1 dans la maison comme jamais. Retrouvez-moi sur Fimbu na Fimbu avec Ken Piana pour tous les événements. Si vous voulez la bonne qualité avec de bonnes images, contactez Fimbu na Fimbu avec Ken Piana. Si vous voulez des bons matériels avec des bonnes images, contactez Fimbu na Fimbu avec Ken Piana. Mariage, anniversaire, soirée privée, contrat publicitaire, clip. Pour tout ce qui est caméraman, contactez Fimbu na Fimbu avec Ken Piana. Et moi, pour me retrouver, c'est Bulzer 9-1 sur tous les réseaux sociaux. Et sur YouTube, c'est Bulzer 9-1 pour retrouver tous mes clips. Et pour les restes des réseaux sociaux, c'est Bulzer 9-1 aussi. Bonjour, bonsoir partout dans le monde. Ya bino yo Jonathan Kadima ba mwana balingaka mingi ba mama nga linga mi ba mama basala nga bientôt na omona mpanzi kuna na omona boye Niclette Moyonda, Niclette Moyonda vraiment botika mwana mwasi wana kitoko. Alice Batatu yo bongo nanga, Alice Batatu ba mwasi moko pembe, Batatu kashala ba vive nanga di Pepe Ngusani en direct de London City ba vive Jonathan Kadima ya kati ba bi awa nana masa na ngai Shadrach Bulzer, ye ma ba jete chapeau bomoni na lati ya punda ye mutu alongolaki yango mbala moko ayaki na tension abi te masa na ngai ozonga boye te, pardon, tikela nga ata babord bani babord eza ya kanda, babord eza ya kanda. Masa mayaki en forme Bulzer, toza na ye awa tobeta vraiment lisolo babetaka ya fane mingi na mikili, mais tobeta vraiment lisolo mingi mingi ya ye parce que bord eza da na marché kala mingi ta lancé da clip moko, deuxième clip ezoya. Donc ye moko olobela bino kaka, taka yo yebi film na film nde makambo mère na ngai Elisabeth Mayangi Mambuta. Bulzer, bonjour. Bonjour Jonathan Kadiba. Babi alingaka lobaloba nde mingi taza trop yo yebi kaka donc, mais lo mazobeta vraiment masolo ya Bulzer, bodécouvrir Shadrach Bulzer aza nani, Shadrach Bulzer aye kosala nini, Shadrach Bulzer aye nini na kini yango mwana bino Jonathan Kadima masala nga beki bula mapote ye moko aza koyebisa bino. Namoni ke émission na tosalaki na ye bolobaki lobaki mingi no alobaki mokie banini omino bino nga bo mana zo vraiment privé tosola na ye bien. Boni boni makambo ezoleka bien? Ba makambo ezoleka bien, vacances bien, tranquille, kin kaka moi nde moi mais tranquille. Omoni yango ndeni? Ça va, toi tu es habitué quoi. R ozoya premier jour, deuxième jour, après troisième jour, comme on continue un rythme. Puis ça va, hein, on fait avec. Ouais, on est là avec Shadrach. Tout le monde a question pour tindela ngai, o bo tindela ngai mana tuneve nanga di Pepe Ngusana, mère nanga ni Klein Tuku, babi Messina Miguela, Gianni Boyemba, tout ça vraiment na Bulzer Shadrach, garçon mazo sola bien kitoko, babi Shadrach Bulzer a loto moni lelo o beteleb so masola ba ndule makambo tout lelo pe bord pesa de ana marché. Sentiment nini etindaki yo okoma musicien, okoma pe moyembi au partout dans le monde entier bayeba yo? Ouais, la musique trop, donc à la base je suis en fouté, mais la musique, la musique macasse. Et puis nous en France, il suffit pas d'avoir du talent pour faire la musique, il faut avoir les buzz. Nous c'est la base, c'est le buzz qui compte. Au cause d'un nous nul, très nul, une fois que t'as le buzz, t'as tout. Donc et vu que je voyais beaucoup de rappeurs nuls, ils percent mais des ouf, mais ils savaient pas rapper et tout. Et moi, je me suis dit, mais moi je fais beaucoup de followers sur les nets, pourquoi pas commencer à écrire les tests. C'est là que j'ai commencé à écrire les tests. Parce que j'ai, déjà, d'ailleurs, parce que j'adore écouter la musique. Et après, nous, comme je te dis, en France, il ne suffit pas d'avoir du talent, hein, juste du buzz et puis tu perces. C'est pour ça. Déjà, je fais ça par l'amour de la musique et parce que je prends du plaisir à écrire. Naosaka émission mpona bocomprendre na ngai, bocomprendre na ngai, aza mingimingi mwana poto. Naoloba boye mpona lingala, bocomprendre, bobule na bino ko mabe te, okadima boye te, bobule na bino te. Crisco Luvanda azoseka kaka, babi baipupete babi le retrouvaille de Kadima nde makambo. Naomona Carla médaille d'or, Sandra Moluba, Naina, Taina Bomei, Naomi Sanduku Sandologie, babi siko Bulzer, babi idole na yo na misiki oyo apesa magu ya misiki eza nani? Na musique? Même ata na France kuna quoi. Moto apesa mpenza goût ya musique na France, bon, tellement baza ebele na rap, si je dois trouver un, ça va être dur, mais j'aime les rap tout court. Il n'y a pas vraiment quelqu'un qui m'a donné vraiment envie de faire du rap. J'aime les rap tout court. J'aime écouter les rap. C'est pour ça que j'écris du rap. Parce que j'aime écouter du rap. Mais sinon tous les rappeurs, pardon, moi tu fais bien ton travail, il n'y a pas de problème. Donc tu n'as pas quelqu'un qui est oh yo après oh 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 à ça le sentiment être musicien? Non. J'aime beaucoup James. James, c'est première rappeuse que j'écoutais. Au début, quand je commençais à écouter du rap, c'est elle que j'écoutais en premier, James. Après, non, après je n'ai pas de préférence en particulier, non. Bo comprendre kaka ye vraiment, ye maza 100%. Bino bomonaka Crisco Luvani benama bapanama wana, ye maza 100% Paris mboko. Bacarla médaille d'or bazalaka, banaomi Sanduku, bataina Bomei, banikle Ntuku bazalaka, basandra Moluba, Donc ndoki babisiko, idole ya Pulser eza nani? Idole ya Pulser na football? Te, na football te, na musique, parce que tolobela mingi musique. Na musique, ouais. Oh, comme je t'ai dit, j'aime les rap tout court. J'aime les rap. C'est un idole. C'est les rap qui mon préféré. C'est les rap. J'aime les rap. Mais après, tellement il y a beaucoup de rappeurs, non. Comme je t'ai dit, Jams. Au début, quand je contacte du rap, c'était Jams. Je dirais Jams. Jams, c'est une rappeuse. Je sais pas si tu connais, mais. Ouais, je connais James. Mais, babi, à part James, il y a plein de rappeurs en France. Ba Maître Gims baza, ba Naza baza, ba Black baza, ba Niska baza, ebele. Sikoyo yo na bango nyonso wana, mpona nini opoyini motu te? Après, actuellement, j'écoute beaucoup de Niska, Kobalade, j'écoute beaucoup qui d'autre? Salva, j'écoute beaucoup Salva, j'écoute beaucoup Nino, j'écoute beaucoup du Kalash, Karis, j'écoute tellement trop de rappeurs que j'ai pas de préférence. Et tous, j'écoute. Donc yo oyokaka nyonso, mais nde tolongi nao na poto na kuna mpona wana mboka na yo. Sikoyo na mboka na Kongo awa, vraiment mabele na yo, tozongi vraiment na kati ya mboka Bwala, vraiment babi Goshi Shinto, bureau Mireille Momene. Tozongi sikoyo na kati ya Bwala wana, atunaki mingi makambo ya libanda. Sikoyo ndeti awa, artiste nini opréféraka na ye oyo mo ozalaka soki oyoki Bulzer, oyokaka bien? Ah, j'écoute tout, hein. Moi, je suis pas prise tête, moi. J'écoute tout. Ici, j'écoute tout, j'écoute tout. J'écoute tout, mais faut attendre moko ata oyo asalaka bien. Bon, en préférence, je préfère Koffi Olomide. Ka Kofi. Koffi Olomide, c'est ce que je préfère. Après, si on veut revenir en générique, je prendrais en Werrason. Werrason, il est fort en générique aussi. Après, on a tellement beaucoup d'artistes avec du talent que si tu cites un, tu es obligé de citer les autres. Tu vois, c'est pour ça que j'aime pas citer les noms, parce que pour créer la polémique. Yo nayebi ke yo olingana polémique te, oza na motu moko akima. Siko motu moko otangi ye te, yo olingana ye te, olingaka des personnes wana. Non, c'est pas parce que j'ai cité Koffi Olomide, Werrason que non, j'aime beaucoup. Il y a JB Mpiana que j'aime bien, Félix Wazekwa, il y a Fally Ipupa, Ferre Gola, Héritier, Fabri, ils sont tellement beaucoup. J'écoute tout. Après moi, tu fais bien ton travail, j'écoute. Si je t'écoute pas, donc t'es nul. Ou t'es pas connu peut-être, mais en général, quand tu fais bien ton travail, j'écoute. Hein. Babi ke ntango Bulzer afandaki vraiment na palais, avakoma, babenga yango nini, avokoma batexte na yo wana, musicien nini inspiraki yo ke ntango okoma vraiment boyebi noke na Bulzer, na Shadrack Bulzer? Mais eza na musicien moko boye oyo asalanga ke ntango naokoma ma nzembo na nga, so nayoki mélodie na ye, nazongisi mélodie na ye na makanisi, vraiment esalaki nakoma bien. Non, il n'y a pas. Comme je t'ai dit, moi, nous en France, c'est le buzz qui compte, c'est pas du talent. Il y a beaucoup de rappeurs très connus, mais nuls, ils savent pas rapper. C'est pour ça que moi, je commence à écrire. En France, c'est le buzz. Il n'y a pas du talent en France. Hein. Il y a beaucoup de rappeurs, ils ont du buzz et ça, mais ils sont nuls. JC, ils ont du buzz là, tout le monde les écoute. Et puis en France, le public, il est tellement. C'est un peu stupide. Même si tu es nul, quand tu as du buzz, tout le monde va t'écouter. Il y a des gens, ils sont tellement bons, tellement forts, vu qu'ils n'ont pas de buzz, mais personne ne les écoute. Mais nous, et là-bas, les jeunes, ils sont focalisés que par le buzz. Que là-bas, c'est que le buzz qui compte. Et c'est différent avec les rap américains. Les rap américains, c'est du talent qui compte. Mais les rap français, c'est le buzz. En Amérique, même si t'as pas de buzz, si tu as du talent, tu vas cartonner. Mais en France, c'est pas pareil. C'est pour ça, tu vois, les rap américains sont tellement hauts qu'ils nous écrasent en France. Il n'y a même pas de concurrence. Donc ye lelo nde azoyesa biso vraiment ko makambo oyo elekaka na mikili. O nga nani, o nga Crisco Luvani, o nga maître Jubek, o nga nani, biso nyonso tozalaka na kini. Alobi ke na poto eloko esalaka ke mission azala eza buzz. Atoza na yo ndenge nini, ndeti ye Bilzer, eh? Shadrack Bilzer, ye babi na Paris, babi siko Shadrack Bilzer siko awa yo ozolobaka buzz, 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 buzz trop na France, na Paris. Yo oza na buzz na France? Moi, bah, j'ai pas le même flow que Maître Gims, ça c'est vrai, mais je suis un peu connu. Déjà, si je fais des 100 000 vues, c'est-à-dire qu'il y a quelque chose, tu vois. Sinon je ferais pas autant de vues. Mais non, je suis un peu connu, mais je suis pas aussi connu que ça, tu vois. Après, petit à petit, hein, là, chaque chose a son temps, donc on commence comme ça, puis on verra où on va aller. Après, ce qui vient de la français, mingi, c'est. Eh, ma oloba, oh, yo oza mwana mboka, ngai naza nanga mwana mboka te. Non, Mais ngai aza awa. Parce que les bato, oh, yeah, français, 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 non, parce que j'ai l'habitude. Loba, Non, ça, on a côté, mais c'est j'ai l'habitude, voilà, c'est pour ça. Babi azoloba na ye français te ke o bino bato oyo bokomantaka biloko ya bato, bolobaka o te oyo azoloba, bino mo bozoyoka français oyo azoloba. Siko premier texte na yo oyo okoma ezalaka na nini? Premier texte, ça date même pas de 4 mois. J'ai commencé il n'y a pas longtemps. Là, le premier single que j'ai mis sur les nets, il y a 3 semaines. Là, il y a 3 semaines, j'ai commencé, on va dire, il y a 2, 3 mois. J'écrivais, j'écrivais. Il était déjà dans mes stockages. Après, il y a un pote à moi, il a dit, vas-y, il faut que tu enregistres en studio. Puis j'ai enregistré, après j'ai fait un clip. Et puis là, dès que je rentre, j'ai déjà un son que j'ai enregistré, on va clipper ça, après je vais balancer sur le net. Après, le premier son que j'ai écrit, c'est la Ratatouille. C'est le premier son que j'ai fait le clip aussi. Et ça, c'est le premier son que j'ai écrit. Ouais, babi sikoyo oyebi kaka biso na kini tozala marke ya baproducteur, basponsor, banini banini. Sikoyo makambo wana nyonso osala kaka na propre effort na yo to mpe moto moko aza azosoutenir? Non, c'est avec mes propres moyens. Après, ça ne demande pas grand-chose de faire un clip et enregistrer un son, hein. Ça ne demande pas grand-chose. Ici, ouais, c'est un peu galère. Mais nous, là-bas, on se retrouve un peu, donc normal. Babi Boom As, Boom As, mon ami meilleur rappeur. Babi Boom As, meilleur rappeur na niveau ba States kuna. Masa na yo Bilzer. Eh, Bilzer, bani wana masa na nga vraiment Boom As. Babi sko biso a na kini ezalaka so muta nga bimisi eloko, oka babandi koleka na TV. O prêtre nani? O prêtre nani? O prêtre nani? Biloko la pe kuna na mbandi ezalaka. Non, biso kuna ezalaka te parce que là-bas la technologie est très élevée là-bas. Là-bas, comme moi, je suis connecté sur Snapchat, Instagram, Facebook, Twitter. Parce que tout le monde a Internet là-bas. Tout le monde a la connexion. C'est comme ici, tout le monde a un téléphone. Là-bas, tout le monde a Internet. Ici, c'est un peu galère. Il faut obligé de passer à la télé, à la radio. Mais là-bas, t'as pas besoin. Juste avec ton Snapchat, Instagram, tu peux être connu. Là-bas, la technologie est tellement élevée que t'as pas besoin de passer à la télé. Comme un Booba. Booba, il passe même pas à la télé, que sur les nets, il fait ses promotions, tout sur son Instagram, Twitter et tout. Il fait ses promotions là-bas, mais il vend des millions de disques, tu vois. Il passe même pas à la télé, les mecs. Là-bas, on n'a pas besoin de passer à la télé, mais ici, on est obligé. Là-bas, on n'est pas obligé. Ici, qui est déjà que le moyen, qui a Internet et tout. Là-bas, tout le monde a Internet. Tu n'as même pas besoin d'être riche là-bas. C'est pour ça que tu vois, là-bas, on est un peu plus en avance par rapport à avant. Bon, bamusicien na biso awa, boluka mingi mingi, boluka mingi mingi vraiment, botika kolela tala ndeti jeune boye, eh, Bilzer asali baclip moko, pardon, bokoka te, bokoka te. Asali baclip moko ya kafu, mais jeune vraiment, hein, bondima te vraiment ke jeune boye. Sikoyo neti bato oyo balingi bayeya mwa peme na Bilzer, bakosala nde nini? Non, moi, si tu as du talent, déjà pour m'inviter en feat, il faut un instru, il faut que tu aies un instru. Et t'écris le premier couplet et le refrain. Là, tu m'envoies. Parce que c'est comme ça que ça marche pour tous les artistes en France. C'est comme ça que ça marche. Tu envoies l'instru, première couplet, le refrain. Tu envoies l'artiste. Si tu veux l'inviter, tu l'envoies. Il écoute ton premier couplet, ton refrain et l'instru. Si ça lui dit de se poser là-dedans, il se pose. Si ce que tu fais, ça ne tente pas, il te dit non. Après, pour le moment, moi, j'envisage pas les featuring encore. Babi Blister na minute aza mposa featuring te, azobetabeta. Sikoyo balobi mpona bato batala clip oyo ebimisi biso dasi, toyebi na biso babiro, toyebi déjà ke clip ebima quand même. Yebisa bato ke oyo baza na mposa batala Bulzer, batala Shadrack, bakosala ndenge nini? Bah, si tu veux me retrouver sur YouTube pour voir mes clips, tu peux écrire Bulzer, Buydzerr. Tu trouves mes clips sur YouTube, sur Instagram, c'est la même chose. Sur Snapchat, c'est la même chose. C'est juste, il faut mettre Bulzer 91. 91, c'est mon département en France. Donc, si tu veux me retrouver sur Instagram, Snapchat, Twitter, Facebook, t'as qu'à taper un Bulzer 91. Même sur YouTube, tu tapes Bulzer 91, tu me trouves. Babi, donc ye soki obeti bongo, omoni, nayebi te ke bino mpe mpuna na Poto bozalaka système ya bambote to système ya ndenge nini. Mpona biso awa ezalaka mwa soki olingi osisa te, bamasa na Paris baotala yo, bayebi ke émission ekota lelo. Ntango baomona ke masa na bango aza kitoko, biso moko tozali to encadre kitoko. Donc yo oyebi ka mwa bawa ceinture ya 9 1, 9 1, vraiment bayoka mwa obwaka mwa masa esala mwa bien. Non, nous, il n'y a pas de dédicace. Nous, mes potes, ils savent que, tu vois, quand tu aimes quelqu'un, attends, là, il faut la pour Congolais, bien. Alors, olingaka moto, oza obligé toleka na télé, na radio, osali bapublicité, nalingi yo. Bato basala bongo, c'est pour intérêt. Ebi ke nasali bongo comme ça, y a intérêt derrière. Mais après, bato babwakaka bato, jambo mona esika de abwaka mwana na ye, mwasi na ye, papa na ye, babwakaka bato parce que y a bien intérêt derrière. Non, ere olingaka motu, soit tu le fais, mais naturellement. Misusu mpenza ekomaka mpenza lokola eloko mosusu, ça c'est pas bon, ça. Donc non, si t'aimes quelqu'un, c'est dans le cœur. Babi ke Bulzer aye awa, tokabwana kala mingi te, toshite déjà, toshite déjà. Babi mpona numéro na babi, numéro awa te, mpona babi mingimingi, yo oyebi kaka bato ebele bakomeli ngai na émission wana. Donc oyo tosalaki na piscine, bato ebele, plein de gens bakomeli ngai, baza na mposa numéro ya Bulzer oyo vraiment ya kuna esala bango bien. Non, numéro non, mais si bato ba contacter nga, c'est facile. Bulzer 91 na Instagram, na Snapchat. Bo contacter ngai na mpona bato bana Instagram te, na Snapchat te, na Facebook. Ma page officielle, c'est Bulzer 91. Et otindeli nga message, je réponds. Après, ça dépend de quel message. Si pour les contrats pro, c'est dans ma page Instagram, Bulzer 91, il y a mon adresse mail. Tu m'envoies un mail et puis je réponds. On est là vraiment bizarre, tosala mingi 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 boye mpo na yo. Bilzer abi non, numéro oyo oyebi kaka, ye aza mwana Poto, bocomprendre ye, ye aza te oyo nani abotanga na nga bakombo oyo nani, oyo nani abeta na orchestre nsima ndako, asengaka banini oyo te, prêtre boye, prêtre boye te, biso nde tomesana nango. Donc Bilzer, tozosieta, babika nde tozosieta Crisco Louvain, tozosieta, tozosieta mare na nga Mireille Momene, bureau ya Gaucher Shintu, tozosieta mwa moke moke kaka nde ezalaka. Babi Bilzer, un mot de la fin par rapport ya séjour no na Kini, parce que toyebi ke kala mingi te ozotika biso, ozonga mboka na place ozalaka. Biso totikalaka na mboka na biso ya Messi na Mikile, ya Chani Boyemba, ya Niclette Moyonda. La Niclette Moyonda batika, oh, pardon, un mot de la fin, ça moi bien. Bon, pour la bato nyonso balingi bacontacte nga, donc Bulzer 91 dans tous les réseaux sociaux. Quand je dis tous les réseaux sociaux, c'est tous les réseaux sociaux. Donc bato bayebi réseaux sociaux, bayebi. Donc que ce soit na Facebook, beti Bulzer 91, Instagram Bulzer 91, Snapchat Bulzer 91, sur YouTube Bulzer 91, donc partout Bulzer 91, tu me trouves. Tu m'envoies un message privé ou un mail et puis je réponds dès que je peux. Donc voilà, pour toutes les personnes qui veulent me contacter, vous savez où me retrouver. Banda na banda mosala oyo, bandeko na ngai, na kamwe moto tosali na émission abwaki libanga te. Donc bato ebele bazalaka na suka dédicace, na suka dédicace bise me nga mofo nabwaka kaka mpo na bato oyo basalaka nazala ve na nga di pepe ngwisani eh, ve na nga Jean-Jacques Douame motema Lidi Douame mère na ngai eh, Christopher Songo babi Christopher Songo na London babi Jojo Pombolo na Sudaf wana mutakanga babi Boom As kala mingi te ba bord de eza Boom As mon ami Gianni Boyemba Messi Miguela eh, Chimena Ngalia bato nyonso nalingaka Beki Bula bai Poupse babi les amis de Kadima napesi bango nyonso mbote na lela bino fort check.